Alléluia. Merci Jésus. Tika kombona ekumi same sanzola me netolama. Jova Rabbi Azan Zambé akotika lanzambe. Bana Nzambe sans plus tarder, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Sans plus tarder, attaque aux zabolo, au tremblé, Bana Nzambe, Jésus-Christ est Seigneur. Yangwana bande koba bolingo. Ndenge bomo mese notre bakake Nzambe nabiso abele Nzambe nabiso asili ko telema toko belema liboso na ndenge to belema kandenge to bongisa maka bana na Nzambe na tango to belemi liboso na tata bande ko babolingo mingi ya kolobe yalite yo lobela Nzambe no likambolo ba papa na na posa na yo na pesio d'abord nanu merci pour te longi zabolo malgré ba misala ne manœuvre ne mais Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur est vivant ce que koyoka mongongo ya Marie de Jésus na poko lelo ce que koyoka mongongo ya Dorcas Victoire Mamwani Yvonne Beneshibwa na kopesa susu mbote bele na mwasi la Nzambe na kolobani limbi Astrid mukelengi ya kujoja tatu go de France Nzambe akutoampanda ningamba chini Chantal Muchipo Nzambe wa Timo tudini moi mukelengi wa Israel tudini moi Jean René Nzambe apambola yo Nzambe apambolo Lydia jeunesse pour Christ na eko pambola sous papa na biso Laurent Nzambe apambolo papa Mos Nzambe apambola bana nyoso ina avec Jésus bana bikamwa Nzambe azelombe azel position na biso liboso na tata zabolo a tremblé ndenge nyonso bandeko bo mona makambo azo sala ameka kuna na kote ya radio mabe aya na Facebook mabe yangona bana radio bo bangate manevre nyonso ezo mona na poisa ako tremblé me ya suki amelindo bonga mama na bino tango na mona ka bakoko so aboye en tout cas na ba ke zabolo ako tremblé pe alefimbu marteau ekiti écrasé yangona bana na Nzambe onyoso ezana ngoka mukila tobelema Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur est vivant na kasiba na radio bozongi bozolandanga bien salanga sin na radio si c'est bon ceux qui na Facebook c'est bon bino moko bomoni ndenge mikakata na mwezo salema mais Jésus-Christ Seigneur bo salanga elembo bana na Nzambe chilobuani mema njinkutumbisha Nzambe wa Dorcas Victoire Nzambe wa Marie de Jésus Nzambe wa Yvonne wa Yesu Nzambe wa bikamwa Nzambe wa Iner avec Jésus Nzambe wa Laurent benga kukutumbisha ntumbisha ngani pawukala we kuimwa kwanza Nzambe wa Grâce memenga kadi mwa kumfuka di butuku bwalelu mkelengo wa Izelele kashomo na wani wa kushomo na Nzambe wa Nzambe wa Izelele wa kushomo na busebwani bwa mumbalanda mashani ya mumenu chimankinda wani mema mutoto wankesha bwichi bwani ukelengo wani tunkubikile ni busebwani bwa mumbalanda kashama wa mumikunamile bibanda banda bena chanda ni bena majimbu ishikila we wakachimuna lufu mkelengo wani mema papa wani njinkutumbisha papa wani njinkuzanjika bolu bwasedi tukudialelu Nzambe ni wenza bya kukema ditukudialelu wakumanya kwenza bya kukema bolu bwase wakumanya kutulenga michima Nzambe wakumanya kutujoja chilobu wani mema tambwa yuda wani mema jinga ya jani jamoi bwichi bwani muluma wajibaka muluma kayu jimwa kukumbana na nebo mkelengo wa Izelele Zambu wani mema papa njinkutumbisha njingamba niduwenza bya kukema papa kolo nani mwana noa yake okwaya na makolo noa yekolela akangili bumu Nzambe amelima ite tata ayokisa masoni mokozi nani mwana noa kati na liloba no de jeunesse apocalypse oya fungola kimotema lelima no Nzambe ayokisa misoni mokozi
Oh Zambo na bete la katolo père. Ce qui na benga kon Zambe na mosi na yebitina. Poete yo zali Zambe olokota kababwa kami bachola mi. Zambe oyo mokonzo jija kate tata. Zambo semboli loboko bina koluka bino e. Bozali wapi bana nanga bobot bobata mi wapi. Nga yo na koluka bino na kobelelo Zambe abikamwa. Zambe abikamwa tala nenge kobelela butuna mo Zambe. Papa tala nenge totelengani na kati ya kufa. Papa ce qui ngana kota kina belele lo Nzambe papa makabo nyoso mabongiso yango ini bana no bakoye bango ndenge nini mokozi Yesu etata Nzambe tala mwana mwasi oyo ala musinga Nzambe nanga papa nalingi na tia mwa moto na setera na musinga mama kolala te mama yoka kolela nanga mama nazali anakolela hakolela nini mwana oyo tata na yake iko deflore ye na aja 21 ko ya libana na mboka Europe Nzambe na bomo Yesu alo bezali benediction mona na po libala wano ya la yo libela mobala mbongo mobala bo Nzambe na bomo Yesu Kristo libala ngo pe ya deuxième bureau tata libala deuxième bureau babi yo kende ko vanda la poto e moi seli boso soka luku ayebi aboma yo ali ayo e kende mwana bakamati mwana bakena mwana pa tata lobi moninga nga na fange beleo ana ba avion ana ba boye mwana e yakana pambola o shilo Nzambe sona kota kina babele tata moi si a modèle o papa akoy ba vine papa ba na mobile vandine 6 ans lobi esili dele sili kende papa na sali oni mobile nanga osunga na bomono botinga ta mwana moko te tata na saloni kende libale sili lelo mwana mwasa ko babi mama na la lite na kolela na la lite la kasa ki benediction tina kotaka na église na mona ba pasteur na loba na likambote pona bi keza benediction papa pambola na nzuka nde aliwa nzuka nde tata moto misala moto système oh kolo metato akonta na mabela kenda sakufa mwana mwasa tikala kotelenga na ko bindumba ya mibali nyoso na kata mokili Yesu Kristo tata na kondimete Nzambe okosala nana kondimete Nzambe okosala Nzambe bana no bakokangola manzambe tala tatazia bengi ngalobi makalanga tata ona na yebiye njale na yebiye o mama tala makambo sala melanga na vio tala makambo sala melanga na vio mwasi na akide be coupe misato ya rouge misato ya moindo Nzambe telebela bana no ndenge baleli lelo tata telebela bana no ndenge baleli lelo batubeli o Yesu Kristo Nzambe na bomo ishilo yango zabola tremble papa compliqué biso tata Nzamba bikamwa radio ezali yo tata Facebook salama pour la gloire non Nzambe encore que tika zabolo te manipuler tata na personne ni Nzambe tika na personne merci papa pour ne beteli lo balelo subana ne bele bakobongwama balelo bele bakotala mombondo bakeko lukaka ba mafuta ndenge na ndenge tala tato papa apesa ke bakupe ya rouge ya noir Nzambe nga basele makamaso mwasa ko elaka e costume ya rouge tata ce qui le loka kililobo tembongo esile na kopesa ka ba prophète Nzambe ya kisasa babenga tinda mbongo sala motomati na montagne délivrance ne koye nzoka nde motate kama kimbeka na mwasi bale na mwasi ndoki oh Yesu maziseni na lekio nangu ya kolo fetishem ni na lekio nangu ya Yesu expérimenté 19 ans azate pe akozalate Nzambe na bamoy azalite akozalate shilo nazala kondima Nzambe lelo bana no bakokangolama zabola matakita bana no bakokangolama Yesu tata kumama pambola bana no Nzambe na bomo ya inverse pambola bana no tato yebi bango tamona koloba boyo yebi o Nzambe na lola yo yebi ba pambola makoma kombola bango na livre de vie papa ngala lo bakanga mutu na boinga na lobi Nzambe miracle monene zali motabi misi biloko nyonso ya mabe ya soloka alobi mama tala kama tatumba biloko pamboyo zikisa yango bwaka yango ko balelo na yambi Yesu na vandi na makola Yesu pambola bana no na kati mboka inverse pambola liboto Nzambe na bomo shilo pambola mwasi na mobali na bana na bango tata tala mona na bango mobala longo Yolanda ya lobi mama gase to peso nine logo ni to peso ya liteo Nzambe zwalo kumwe tata kamata libota o Nzambe kamata libota o tata mokolo lelo zala mokolo libota yo Nzambe bazo piko manakati ya misisa bazo piko manakati ya chef coutumier sorcellerie familiale bazo piko Nzambe na bomo papa mosakata lekio nango ya mokote lokuta mosakata lekio na logo mokote Nzambe le véritable lion de tribu de Judée Zayo. Yango na Nzambe nanga poso wana tata
ekendebe pa eke poso ako nini poso ako elokuta poso bakamata moto batia poso babi poso yango onyata butu midi po soki obosa ne sur okeye pa iwapi poso ya lion quel lion nzambe na bomo Yesu bakamata ba photo ya pamba balio kamata tia la porte moto soka kokota kutana na lion kabakata photo la porte entrée nzambe na bomo imoko tina kokama lokuta ya zabola matakita liboto ekangola minzambe kosi la liboto na yuda yonde na kokisho na kata liboto yonde na kokisho na kata liboto véritable lion yonde na kokisho na kata liboto tata tarabana no nzambe na bomo Yesu merci ozamala mumingi père ce qui est na bana pe libota o ba ko décision ya ko dénoncer zabolo ko bimisa biloko na nyonso ko bwake manzambe ko mbone ko zwa lokumu Shaddai na pambole nzambe zwa lokumu nzamba Marie de Jésus zwa lokumu nzamba Dorcas Victoire zwa lokumu nzamba Yvonne papa bongongo nezobele la pamba tenzambe ezobele na tina po ebele bana no sengeli babika babima na ténèbres babima na esclavagisme babima na balo kwa lokuta soloka merci nzambe merci Saint-Esprit papa na disparaître yo paraître monoko nanga na pikoli ya bomoto ya bomwasi monoko masumu na bwaki na lati monoko nzambe monoko no esengo monoko kimia o soki to zwima lo bako te pano to kangola mizambe lelo ya mokolo monene bana no ebele balete tata baza ko kauka po ete lelo ko sala quelque chose na kata moko na moko to sakimbela nzambe o sala quelque chose mon Dieu mon roi merci Père de gloire Saint-Esprit de Dieu merci moi c'est nzamba ça prépare ki biso Saint-Esprit ozali awa to yambi yo molimo na nzambe pape bandeli pe suka to kozala no mokonzi na bondeli na kombo na Yesu Kristo. Amen, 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 amen. To beteli Yesu Kristo maboko bien-aimé. Betela Yesu maboko ma sœur. Betela Yesu maboko mon frère. Yesu soko yebi makambo sala na kata yo. Soko yebi makambo Yesu sala na kata na. Betele maboko betele maboko. Razanzambe. Oh Shaddai. Shaddai ozanzambe. Shaddai ozanzambe. Bana nzambe makamzamba usale kulekelanga bana nzambe. Bana nzambe Jésus Christ Seigneur. Zabola mataki tato bunda nine modeli nyonso me Yesu azuelonga. Yo pambola mayo zelaki olobi na vandika kana ko zela nzambe ba banso bana nanga boza brancher nzamba pambola bino na moni mamela lia o elembo na moni la fille di treo ya detie na moni bino elembo bino nyonso de partout pa bozali bozela ki bolobi pas question biso to jenaki to vandaki na makolo atata nzambe pambola bino bana nange pa bozali bino nyonso tuna ke ko pesa bino ba mbote na pesi bino ba shalom. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Na pesi okabibi wangu Mungu akubariki. Ena bana na nzambo bazuba fungola ngayo Yesu zwa lokumu fungola na bomo. Oye loba mwana nanga matu Samuel alobi fungola soki Yesu apesi fungola sili nena koya kokanga oyo nzambe akangoli nena koya kokanga bien-aimé azalite pa kozalate. Merci maman, que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur bana nzambe ba papa nanga nyonso avec tout le respect nzamba pambola bino ba papa nanga bo comprendre nga pardon nazana ngai prophète te nazana ngai pasteur te nazaka mwana mwasi moko nzambe no akangoli nzambe no abikisi nzambe apesi nga mission alobi mama kende na mokili okende koloba masolo na yo yebi yo sosoli zabolo aza moto alokuta kende pa ya bana nango kendo talisa bango monene nanga kende pa ya bana nanga okendo talisa bango na nzambe maboko nanga ezali toujours ya kotanda na zozela bango nzamba pambola bino bipa nyonso tu bana nzambe bokutameli. Jésus Christ est Seigneur. Eloko passe ezalité eloko kaka nzamba azolo bananga na episa yo il te cherche. Bien-aimé, Dieu te cherche. Dieu me cherche. Merci. Merci maman, namoni yo, merci papa. Nzamba lobe azo luka yo. Bana na nzambe nzamba ko luka biso na lolenge nini. Nzamba ko luka biso na lolenge nini nzamba ko beta tangwa butumoi. Nzamba ko beta tangwa butumoi alobi bana na ngai venez à moi. Alobi boya nazana bo senga na bino.
bo yanga izambe na yaki po bino bo kangola mabobi manakati esclavagisme ya zabolo alobi na yaki po bino bo sikolama ngai na ndimaki mikumba na bino na place na bino na ndimaki lisamboli bana na nzambe Yesu Kristo alobi na ndimaki po ete bino bo bika ngai na lekanga na beba ozana tangwa kolela lisusu te tozo kene mbango bana na nzambe mosi na nzambe ozwela biso 2 Chroniques Dorcas Victoire 12 verset 14 bana na nzambe toyoka lelo zali makambo atokende gauche droite te lelo zali mokolo oyo Saint-Esprit amonaki na kati na biso bana bikambo ebele na biso ndenge tobebisami Saint-Esprit amoni na kati na biso ndenge na kati ya mimbondo oyo toka koyeba mutu na makolo te comme zabolo yaka na ba stratégie yo kanisi ya kosepeliso nzoka kolia yo intérêt na ye ya kotaliso makambo nyonso malamu yo kanisi ya saleli ondeza final mais nzoka ya kosiliso ya kovide yo na se yango na bana na nzambe lobi toyokaki ba dénoncement terrible ebele na bana na nzambe nga mama na bino nzambe azwa lokumu ye moko ndayebi position na nga nazolala te na okanga misu te mwana nanga kabibi tango abengi azotuna nga lobi mama grâce nanga pardon mama grâce pardon mama nanga na bosengo na luka bolimi spete na la musio na bine tango yo bengi ngokinga na la muki mama na badi ko bengo ya kala effectivement nani WhatsApp ne zaika occupé na réalité il m'a appelé à quelle heure azoyo kanga pona ko talisanga événement ya makambo nzamba akosalela ye nzamba tikotak atuninga lobi mama tinenge to sisi ola la note ngabitala ka monte na ola la pona la mukalaire ni epi quoi debout bande kona bino verse babi pado mama to kokate to bengi mwana mukolo azo mama kita ah oui mission nga yango na bien aimé pour la repentance bato bazana biloko bikeko bazana ba monstre biloko ba vendre lango pe rien ne voit ba kotisa ngona bana la bango na ba koko na karamote ma pourquoi esclave et Nzambe je devais déplacer incroyable mais vrai incroyable Dieu est bon bien aimé Dieu est bon ngana bimé na minute ce qui na bengi papa mos na lobile papa mais peut-être mais maman mon nzoto père ngabi service commando je suis allé so na bengi Marie de Jésus na bina benga ivona mama mais mama talaka mama mais Saint-Esprit lobi nanga telema eloko mabe kozwa pe moto te ko banga no kende mission no yangwana ce qui message wana nzamba baki ebima et puis écoute-moi moi c'est zobabi maman grâce pardon mingi maman nanga puisque tolingi tokota yo mo lobi na biso fête 2018 Tchotchen OK Mande ko ba bolingo vous connaîtrez la vérité vous affranchira kamatelo kabakata ya photo ya lion acheminwe n'importe tango batrio surtout ba kokota muto mabeso ya lion wana kolia yo depuis kakasa bo e photo balobi lion. Moi je suis ton père, je suis le grand chef coutumier Sakata. Nous c'est ça, notre force c'est les lions. Liango na papier na kasa et puis na poso. Baka mato babitia et puis nous so kena mutuka na makolono poso na lion. Na mbetu na yo o mata poso na lion. Na biro na c'est quoi? Faux archifaux muto comme esclave. Oh parce que ozala puissant, ozala fort. Bana na nzambe bo yoka makambo yo. Oh Shiloh, Nzamba Zamala, il est bon. Yangwana de konanga yo peso kozane lokwa boye bimisa. Oh koko pese nga mwa papier. Musu sabenga lobe mamanga tomba kenanga na marabu ngangati azalinde imam. Akomi mendelo mona kanango kana libele na suche na lala naona ke baba mokole bungi elongwa na nzoto nanga ngape na bungi. Aux assure. Écriture ba komi poko na écriture arabe. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Zambazo betambela lobi na kolukayo. Zambazo lukayo nanga bien aimé. Tango Adam na Eve basali mabosoto, babima ki libanda
na kati ya jardin yango na nde ki richesse na bango venu bisengo joie na bango mais ba se retrouver qui nu ni yo kanisi ya motakalo yo te bandeko ni cela veut dire combien de personnes aujourd'hui le Seigneur a béni hier aujourd'hui nulle part détruit dépouillé jusqu'à demi-mort. T'as la vie na yo. Comment tu vis? Il te cherche. J'ai mis devant toi la vie et la mort. La bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Yo katata malamu alobi choisis la vie. Abina yeli misolo na yo te banda kuno mituka biloko no te nga na yeli yo po yo bikozo abomo tango yo ko sepela nga nzambe na ko sepela baki no peso mwa biloko bo vandi nango 21 na 0 ni référence au vandi no nango kaka moi si nzambe Dorcas Victoire, des Chroniques, chapitre 12, verset 14, na peso maloba. Merci, maman, Kopé Sanga Maloba. Balinga, Mekatna, Bolimbisi, tout ça, 2 Corinthiens 12, verset 14, n'attend au nom de Jésus. Voici pour la 3e fois, je suis prêt à aller chez vous et je ne vous serai point en charge. Car ce ne sont pas vos biens que je cherche, c'est vous-même. Ce n'est pas en effet aux enfants à amasser pour leurs parents, mais aux parents pour leurs enfants. Amen, maman. Ok. Et Tumbaye. Wana nzambete. Bonki alobi na moni wana kati ya bato abozali awa. Saint-Esprit zo banga nzamba alobi basi zo mileka pesa autant. Dans les vides. Na mombondo yo zali nango wana ya grave ya bondoki leka pesa 500 pesa 500 livres pesa 1000 livres pesa de c'est quoi ça? C'est la parole, la bouche autorisée de l'Éternel. Ok lobi kamona fanga akoluka bomo ino yobika nzamba lobi le bonheur tout la richesse lui appartient alobi yo pour le bonheur et non pour le malheur mais à cause ya nini bala nzambe to kila ki to kota ki jeune kolela nebisa bino eloko mosute lela ka mawana nzambe makamo esala na kati na kopesa bino mwa témoignage moke lelo na linga kinde message ezala na prière mais ngala kopesa bino mwa témoignage moke toujours sur les rouges yanga moko na kende libanda te yanga moko koyoka bande ko babolingo okoyoka na ngai na sala na mutu pacte yako sacrifier bomo ine makila na joa yango bien ye moko pesa na lo pepele boyoka tena opesa bino lisusu témoignage boyoka bande ko babolingo ndengo na lingangi na détruire les couples mais mutu na saki objectif mwana mwa sona pa na libana wana te évidemment fier pour yakolo babi yende parce que français milai côté zo boyoka ndebo mona monene na nzambe bien aimé comment batolelo ba détruisami ba tekami likolo ya ignorance mutu mususu akofanda basota la bilikamo tele lokola tatu abenga tataja ya mongo ayebi tata wana PDG nzale wana atangeli ngana kombo na ye na mwana ne mobala lobaki ayebi malamu abi okobombela biso poni ngabi tata ngana yebi te soki yo ngana tangi kombo te mena seki abi mama ngana mwasi moko ya Congo Brazzaville akosala na douane mama ngana kena fete pa na mwasi wana mama ngana kina mwasi na ngai linge benga libala bi tata yo sukali boye tata yo bombo secret ngabe yo mwana mobala mongalo yo molangala ngabi likambo pete ngana boya mama bana teo yo soko linga no lumbe ka biso mbele na yakawa boye no tele likambo tele kisasa me natika mama bana hotel. Alobi mama costume kaka ya rouge ngana kena ndako tata wana abi papa omwe bakale bakupe oyo ngabe ngango kale sote bo comprendre ndinga nga mamano kupe wana ona mona ki onango yango te na lukiro na bongiselo serie lokola yoko na feti nga tata na bongiselo bakale so malamu wana sa pesa nga baba kosi bakosi kaka rouge abi na linga kango mingi ye moko peka rouge alobi mama
Yo so mona likambo makalanga ndako na moto rideau rouge. Dra mama tabolala mikolo tukumi baleka kadra rouge. Tapio ezana sena mbeto rouge. Mbeto batia langi ya rouge ngabi mama ya lobi na ebisa yo karanga ngabe rouge. Abi mama mamo ya sombelanga coupe motoba. Coupe misato rouge, coupe misato noir. Ngana teli bonga bi coupe ya rouge. Na bon, lokola na ko sele pele moi mikolo mine ngana bandi be na coupe oyo ya noir. Moi coupe moko na rapite ngo moi mikolo mibale. Ebe mo siko coupe wana ya rouge mama ngabili kamote mama e ba coupe o kitoko nga Natali na ba coupe nde na moni mama e coupe ngo rouge be lokola makila mama o. Alobi na kumbi coupe wana misato ya rouge na memi na kisasa ngabi bongo siko. Yo lingolo bani obi mama menga alongiti. Parce que yoka ki mwana mobalo wana ya coupe à rouge nga rouge na lata ki akotenga bitala tato e ala ki moto bate bongo misato wana yo lata ki te ya noir bien nga bi bongo bite ke noir ya grave kutu le ka rouge l'essentiel yo kotisa ngona nzoto abi na noir pe nga bi mena ko kina na bino na rouge na ko na noir te noir ya grave ko le ka rouge ti rouge ezali alliance pacte bongo noir ko yoka abi makarango alaki wapi o mwana mwasi oyo ngabi benga nga magrasa kwa bina bengo magrasa nga na ebiro na komba magrasa nga na bengo be mama karanga mama alaki wapi mwana mwasi o makambo koloba tata enzale ndokito yebe ngabi tiko wana pe asona yo ebiso ki abongola ki motema vaken to koloba nde makambo biso ba eto na bomo ba kei makambo na bango esili na nzakomba tata kolela. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Bande koba bolingo alobi bien tata koganga lobi mon peuple est détruit par manque de connaissances. L'ignorance détruit. L'ignorance tue. Bande koba bolingo. Boki. Mais awa tata koloba biso malamu tata kola kisabiso banzela nyoso tata lingeli biso mabete bien aimé tata lingeli biso malamu yango na toko développer lelo toyo kana pardon s'il vous plaît moi na ngai Dorcas moi si na Nzambe okoko tangela na biso mama moke tangela biso na moke mama na mokana na Jacques 4 verset 7 à 8 toyoka. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la man caché puissant Azan Zambé akoti kalanzambe Dorcas victoire akoyoka to akoyoka ngate ali wapio Marie de Jésus. Amen, maman Nazali, maman. Ok. Totali makomi na tata na mokana na Jacques 4, tobani na verset 7, na tango nom de Jésus. Amen. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Yaka. Alors qui m'a zabolo. Résistez qui m'a batama. Mais yaka oh, alobi yaka, approchez-vous. Je vous cherche. Résistez au diable. Son objectif c'est pour détruire. Les voleurs, ils ne viennent que pour voler, tuer et détruire. Mais moi, votre Seigneur, venez. Venez à moi, je vous cherche, venez. On y va, maman. Merci, maman. Nettoyez vos mains, pécheurs. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Amen, maman. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Zambwa Yvonne atumbi shibwa peta. Apeta butumbi ni changa. Alobi kima zabolo. Kima resiste alobi bo yaka. Kima ye yake panangana kolukobika. Ya ye po ayiba boma détruit yo Zambo yo. Bande ko ba bolingo boko mona likambo me boyo kanga na ko betele bino sko témoignage. Bolandanga très bien. Na bandela na lobino ya signature te na bandela na lobino ya couple wana mibali. Bande ko nga mama nanga bota na mbujimai. Abota bala ne mitano ya basi na mbujimai.
bana ne wana na mbujima ya bota mita kuna mbujima ya tata bango comme les aki mulu bandre muto ambongo ya makambo ebele mama nanga ki na chance te elo kana ko baki gloire au Seigneur nzamba ebaki bandali buma mama na ye abota ne bana mitano bango nyonso basi Véronique Thérèse ndoi nanga parce que ya nanga mama bota biso bakala nga Thérèse mibale na mobali ne ambujima yi mwana ne mibale kombo yaki kala nga Thérèse aboti Véronique aboti Thérèse aboti Cécile aboti Jacqueline ayeko bota Chibola a Chibola tozaki mibale tata mama ya koko na ye abota ki tata na bango ndi apesaki kombo leki po yanga ya suka na mobali na liboso pe Chibola zaki bana 5 ya basi tango tata moni mama aboti bana 5 alebe tumba e bande nga ba franga na ba kamuna mwaso kwa botela nga ba magoro doa biula nde pa e kotika mama siko ba ser nanga o masolo na robeta bino awa donc mwana wana ya mwasi azalaki ba cousine ya sœur nanga donc ba demi sœur ba sœur nanga donc elle est aussi ma sœur par alliance bongo lo lendo moko lokola koloba anglais akoloba français akobande ko ba bolingo na yo kelie kabi me comment ça ngana za ko kitana mboka lokola bajiba le kona mobali na ye na mibate na jekamine ba baliye be bande ko ba bolingo alingi o sentir ngate so na tunu mobali ngana bi mais moi sino lisu ya ko tala ngabo moi sino langage je sais quoi banga bi moi bana tikana yo kaka oyebi problème na moi sinanga parce que moi sinanga elle prie trop yango na zaka ben différence na bi oh azo sambela mingi nde indifférence na bato bongo muto sambelaka hayi nanga ngane to weli nini o tata ebande ko boko yo ka Saint-Esprit tango nzamba zoro ba résister au diable alobi sortez au milieu de abila ngabi kala ngana biso ebi problème ya yo komitu misate tokola tozo ya vacances kuna na Kinshasa ngane bi ningo ozwa ngane bi biloko mwasi na ngalinga kolia oko inviter biso kake pai na oh ngana lobi choche no yo kimakambango a bien ngabi okyo bu na vandi na bongisi Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Jésus-Christ aza na contrôle bino bobo de la kaka nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, nzamba longe la biso ba na nzambe toke na message ti na suka. Makambo wako komelanga wa nzamba aza contrôle makambo wana. Bana na nzambe. Na sepeli na garder on la motema na nganga na bi c'est bon. Siko ngana ko préparer terrain. Nazo sala na bateau siko alliance bande ko ba bolingo boyebi mwana mwasi wana mobali ye moko azobisanga polele azobisanga le moni mwana mwasi na ko bombelo te mama azana bonheur mo ya ko sakana c'est une vraiment porte bonheur de ma vie, une femme qui prie, elle aime Dieu na niveau moko ya ko sakana te, elle est mon bonheur. Ton bonheur. Ok, c'est qu'on a pu faire ça, surtout papa. C'était vrai. Parce que moi, si on a un mobile, on a un carte, bende na surtout na zaraki nango. Nous c'est ça qu'on signale nga bango surtout bazaki na fortune ya ko sakanate baza. Donc moi si on a un mobile, on a ko vendre la bango, cela veut dire wa. Ba kutana ba mi balé, on a lumière, le bonheur. Donc Tchochen, ndenge c'était vrai. Alingi ko ngana tout mobile nga bi mais apesa ngata mwanda mwa respect apesa ngata mwanda mwa considération abi ndeko nanga mais toi tu es ma soeur yemo mo soeur mama nanga asa ndeko na oti problème ezalite alingwa lingote yoko kipenga toko kipenga bi OK mais siko boko mona bando maloba mwana mobala zoro baranga e kotinga lisu motema pasinga bibo e kotinga kanda abi mezela siko mona debo évidemment quand moi je suis rentré puisque ça ma kamona au mona ngope même awa na poto surtout na niveau to komi ba fête boyoka makamona siko boyoka bande ko babolingo ngasko ngabi qu'est-ce que moi je veux faire Lena ke Kinshasa abenga bitozoya toko koma vendredi nabo koma vendredi bon siko to sala ndengi nabi mais non abenga nga un mardi
alobi non bongisa oyamba biso samedi na convaincre moi sinanga samedi tokoya kolia epai na ngabi okyo bandeko babolingo nga na bisaki bilonga mama na bino kendeki na end wana epai nga na kendeki bandeko babolingo chambre wana nga na kotaki ya makambo babengaki yango nini chambre rouge tapis rouge makambo donc système wana présentation tant aux hommes la rouge cela veut dire makilao na po vide moto sala moto likambo bandeko babolingo kwa moto kasi il faut ka bosala nemo alliance moko alliance il faut ya pesa yo passage pesa mulu passage siko ngana saline nga bisiko bako pesa nga passage indirectement nalaki na basani na nga ya rouge na lebi basani wana ya rouge ya wana nde siko ngana osala nini na kobongisa ngo na kotanda mesa nanga na kotia bandeko babolingo nape ya rouge na kobongisa makamyo surtout ndengo esengeli mais eloko nano ya liboso première alliance ngana kosala nanu na bango na entrée nanga tango bako ya eloko liboso osala nini il faut ba marcher na tapis nalaki na tapis nanga rouge mama ce qui na tiango surtout na fête yo leko mati c'est ce qui se passe ici hein neti na ba fête de l'année so bo kota na bisika bo mona ba teba décor ba fleur ba ni ba tapis rouge et bela bato na kotala na koseka avant-hier naleki na XL na kinotala ndeko nanga ya mwasi na magasin moko wana na talita na kotika galerie ngabi okyo tala makamwango na kotala kanenge bato bako yaka ngulungulu likola tapiru hakoleka tapi ngana bisoki ayebaki likambo yo na ebite oyo koza la tapis rouge ya normal mais non bien aimé non menga mama na bino loko na sepeli tango na kotika kana moni eloko wana eloko liboso bando beta tour na beta soki 3 tours nazo belela ka le sang nazo détruire nyonso ya monde pandemonium ya monde astral ya monde kabbalistique na kei na koti na galerie wana na zongi na kei bande ko babolingo na bandi ko bela ba ko bandi ko bela moninga na ngata ba ebise ba makala ngazana libanda ya osasa ba va et vient ngapi lelo so ba mona ngake la beli liboma moi je m'en fous na belo ko na osala tango na kotina magasin na tunenga na bimwa ban tapi wana rouge yo pole kakuna atalinga abi ngolo bela nini kabi me tapi rouge wana osana donc le koza mwana nzambe me tidi le sang de l'agneau bache tapi rouge menga nazo le kalikola makila bande ko botala ba roi nyoso botala mikonzi autorité banani bana botala bato wana et là comme sous la kaka avec honneur on va les recevoir il va marcher dans les tapis rouges oka ba yamba ki na tapis rouge monta ko beta bonga biso ki boyeba kio tapis rouge bande ko na bongisi tapis nebisi ndeko na mobile na ko yamba bino honneur est-ce que ebike na ko yamba bino botambola na ko yamba bino na ko yamba bino na tapis rouge abi ah mais voilà makam na bino talaka bino ba niveau na bino ndenge bozaka ngabi o kio soki oyebaki. Combien de personnes ko sala wa aye wana betumba na vanda na zo mwa pepe abela na tate kenzambe na ngai ezwa possession sikoyo na monika dekoro ngana na vandi na kito tata na boy na koma reine o na koma princesse ya ténèbres ya monde pandemonium pamba baza ezate mutu no sabi ka soka comme ska décor oh Shilo et a passé ngana miroir nanga mibale wana ona chaki ya gode na Vincent miroir wana mibale oyebi makamo moto sele kinga miroir wana tata wana tata wana bandeko babolingo baba lobi nanga miroir en place yoko chango ko exposer ngo na toilette te ko exposer ngo pe na couloir te il faut ça la sika moko borar puisque tango yoko chango na tala mona ribe salle de bain ou bien mutuno sa ko ya komitala wana mama mabe pour la retour ngabi tata bosko na kochawa pa bichango lukango nesika suki kuto chela ngo tala wala boko kalikamboyo bato balaka ka kocho hake amitali na tala ngo kitoko akotala nini yo kotala omoni ndenge ba enregistrer yo otikali jubu na kata tala bakumi bakola ko benga ka oza wapi yebisanga rose zap mami mona nanga rose suki mami wakana kombo rose suki mami ko banga teo
ndako pesa kanda kisa Rose ko banga te mami ko banga te Agnès oza wapi oza wapi Philomène oza wapi bu nzoka nini parce que tango yo liboso na tala solo kaya système oza motakala na yesu ozate d'abord il faut ka oza na yesu parce que tozali o bachela ngelo ko boko ndeko na bino yo na bachela écriture arabe ko mona makambo ya somo mokanda te eloko te asa mosala lelo ba pakatisi ale mais ana écriture ba komele balobi yango wanande suis-moi bien baye ba komina kishasa mwasi na mobali sikasiko bandeko boyo kalikambo elekelanga normalement il fallait qu'il ba komana 18h30 au plus tard 19h. Tout solo la mango très bien à 15h. Na PCB moi c'est le moi ba ça va oui et tu ngabi na sale lo moi loko boy na sale lo moi loko bande ko babo na bongisi sana luge makamonyo soto ale na teli bango bande ko babo lingo nyoso tout tapis rouge ba ya ba mata bande ko babo lingo e ko makana 17h40 moi c'est pas liboum moi mobile mais il y a quelque chose qui ne va pas maman ngabi nini na kozela bino na sabongisa bi mais moi so libum bana na nzambe soki na kobeta setenga na lobi bien aimé malheur mususu pasi mususu soki na kata bombo ino mobile apakati to mwasi apakati yo tikalo komo lela nzambe na kufio nzambe ekokozala na mabongisi malheur wone yepo ebiki swe sovayo bana bana mwana mwasi libumu mwana mobala benganga bimeno ekoleka pese mwa mayamela bande ko babolingo na kena komi na simbawa na simbawa bande ko babolingo menini na bande obenga moyete na bia te ekosele loko te papa ozana kisa pongite bon yaka mbango angana zana mwa bakisa bagute o melise mwa mokialala mais c'est comment tout ça là mwana mobala bina koyande ni natika donc souci na nini mwana mobala ya amatata na mwa tapi angwa tambola mama na kotika mwa so ndenge ngabi yo pe mwana mobali courage te yako pese mwa kisa melala la mwa pongi ya kaka échouate amatata na mwa tapi o atakolia tebe tapi makolone na tapi mwana mobali alobi etumbai esuki mabe et comment il kumba moto e benga ambulance ba kumba moto ba mema moto no hôpital ba koma kata hôpital kula bande ko ba bolingo ba komo traiter ye batala kaza na soins intensifs na la bi me yo yakana no mbangu abi mbana ko yana tika moto de bu ba ko benge tata yakai moi sina kokota na koma mwana mwasi akota na koma bien aimé na tikali na komo beta miso oyo nini ka au moins moi ça c'est l'aventure nini bandeko je devais déplacer pendant comme na hôpital mais pena comme na kuti mutu na koma ko bana nzambe ekomika 5h du matin mutafungoli misu aye normal ba minganga ba ya basala ye maboko tension eloko nini ne normal bala lycée mokolo elandi ya journée yake balanda ye nanu na ndenge ya bandi na observation baye kokumba mwana mwasi kozungu okenga biloko na makambo na ndenge na sereka ngo ezalaki bien calculé na r na nini na makambo nyonso donc système wana esili système esili mwana mwasi kozunga na ndako ya tout ça là bande ko babolingo. Cette femme a dit à son mari, elle dit, mais c'est pas possible. Netkala na kobe la boité, le docteur peba kamwe kawana ya motaza entre la vie et la mort. Mbala moko bande ko ba bolingo si la pebo moto abima. Na kia kuna na komo beta be miso. So na ko talaka mo si na liswa songe wanga na lobe tumba moto asili singa mayele o mwasi oyo. Bo yo kalikambo yo. Bande ko ba bolingo histoire esili. Baleka ki susu na tapis rouge te. Biloko wana ndenge na bongisa ki papa na komo sala les choses que na ya ko sala ya deuxième fois bande ko babolingo mwana mwasi moka la lobi na ngabo api mama to ngai to yepa no to ya kolia ni na sakini me oyebi makambo ekomaki etango ngana eko kota na bozundo na tuna nzakomba bi na nganga na kokolia même nguba na kokolia comme ça
bande ko ba lingo makambo ba utotangela biso na mwasi na nzambe. Dorcas Victoire a dit résister au diable et il fuira. Tango moi soit ko balanga makambo na lopete na kanda te brutalité habite ma lobi na nguba non aller à terre. Mais moi je t'aime. Tu es ma sœur, tout ça là, mais nayebi nanga makambo nini te, mais ce que je vais te demander Mayaya, répands-toi. Ok. Mobile avant de kotala bande ko babo lingonga na bisaka yo soki motono na misara mabeto moni eloko ni lobande na malembe me okolobane ko kote tui olobi na mwa malembe ko kote tui e ko kote tui le la ko kenda lobi nzambe na ngai yo reves ngana la kabongo bande ko babo lingonga mama na bino na kisho na ke ba reve ba kolobo mona na caresse motate boete ate wa ngana mutika makanisa mo mama entre ozande ko ngana linga ko mingi metango na solo la bole na demara mutu kana nga cholilo na zonga te cholilo bande ko babo lingo yo sana droit yo banga ndoki na tango yo zali na nzambe na sina préparer tapi na sina préparer ça ni makabyo so bande ko babolingo boko kalikambo mwana mwasi wana na mwana mobali wana babikyo mobali lobi na mwasi na bi mais moi je trouve ça aussi bizarre au bela kate au ce qui n'a problème te mais ni wana ka bala moko bo chéri non il y a quelque chose qui ne va pas maman yo a préparé ki makambo malamu te bande ko babolingo bilubwe tango baboyi baye ba maître banani kuna tout ça cuisiner ya kataye nanga kingabi bokamata biloko bokabola bande ko alinga ko ya ko bokamata biloko bakamati biloko bakena biloko boko kalikambo bana na nzambe boko kalikambo alors wana de bande ko na mibale lelo suki na bisibino niveau mwasi wana na mobali ne bazali lelo bana na nzambe soki na bisibino niveau mwasi wana na mobali ne bazali lelo. Oh Shilo, Jésus-Christ est Seigneur. Mwana mobali moko boyo kanga malamu akina mbongo na ye tango natala kabie mwana mobali mbongo nezaki ya makambo mais mwana mobali wana bandiko babolinga pesa kinga mwa kanda moko boy mwana mobali ki moto nanga to ko bimane to ko balu kaka o comprendre o bana na nzambe na ko tubela na ko dénoncer aye ko sakana nanga na likambo moko boy to selingane mwa mbongo moko mwa nini tusanga bitata yo moko yebi ya ka 50-50 lokwa to so sali likambo esili ngana facilito ta chia franga nanga etango yoko tia frango to yokana yoko epe ko kamata ba franga nanga nyoso ngana zo na chaki na ba système wana po mission ane réussi wana to kamata na franga na to tsapeme alobi non afungana ninga tala kabaka ta misunga na bitala moto tala petio na komoneka mwa petit boya zila na bi oso na bila la kisaye miswa kanda to boni awa na kokoko silisa ete lokwa na ngina pinirie na tikeka palala donc problème ezalité na sekisaye akana ngal elulu na ekokitisa motema na komi koba na kitisi na motema na bibisi mwa maloba na besa pe lokote ambongo panga na sukate chéri tu sais mon amour ka ya to kabola ka bosala ka ko yo linga kwaka kamata penga franga ngabi meyo zila bana nzambe boyo kamalamu aya kokota na eko provoquer problème na tie songi na seba beba na mutu moko mutu na se lokola partenaire na ye alaki na franga ya mutu wana ila falaki afuta ye mbongo na ye bolanda très bien à cause mbongo wapi mutu wana pa lingo sentir était ay makalanga mama pardon calme mutu nga bitata ye na kalma moto te yo kamata franga na ye futa franga na yenga na likamba koloba te yo ko futa nde franga na ye soki pe moyen zali te tata okoti boloko be babotolo biloko nyonso bateki prima ngondo ngana ne lokwa koloba te objectif na nazalaki na biki moko babengaki yango biki rouge objectif na tango na ko sala likamona na yeba ke pai wapi ngana kendo suka na yeba ndeko babolingo po ya signer misère na ye ngana sali moi semblant na ke 3 jours ba beba ni kuna na kotinda muta chauffeur ye
aye ko zongela nga lobi mère pardon mère nanga sunga nga na ebele oninga na osala te na sunga yo mais problème ya te so lingi nga na sunga lo bana defiso moi pata alo tanga na defiso pata nga fo zongisela nga ngwa et puis il faut oloba na mukolo ko zongisela nga mbo nga na lingi te osko osala besoin abi mama nga pardon pesa nga ka 50,000 ndabi problème ya te na bengi tata moko ya Sénégalais ayelinga mbongo tango tata na yelinga moto osala mama kamana ayelinga mbongo siko tango yena mbongo na tangi tele bi mama usunginga ye ayo kwa na makolo na bina ye bakite ko salisa na boko yoka abengi yango ko salisa okinga na objectif bozila boyo ko objectif na kinango mama ngaye aina bakite yango na ko beba na yo teo boko kabande ko babolingo moto aboyi ko beba na moto likolo na franga nzoka nda yebiteo moto babeba na kanete benza komba en dehors de Jésus yo beba na moto po ebite lobi suka saloni batomi bale ba koko tambola nzera moko te suki bayoka ni te bien aimé mwana mobala peye ngara sina prepara kibiki na ngai ya rouge ngara bien aimé esala boni siko yo kamata mbongo na so peso franga nanga est-ce qu'on a so peso franga nanga c'est que normal bon comme ko kepe yakate signer papier awa na bimisi papier a système na tie na kamati biki tala moto nga ki presa kolengela mbongo bande ko babu ngakenda karma likambo kuna likambo nga mona créer pona jo sinati na ye akamati papier wana na tia letanga cha komolo makamonyo sotubu akamati biki use akomi baba asinya ngabibe tata cha sinati pa cha ngabi okyo moto akeyo na franga 50,000 nzamba pambolo makalanga nzamba pambolo ngabisoko yebaki ko vidami awa o signé pe yo moko bikiruja ndeko nanga okomaki mokanda na bikiruja nani tango okomaki mokanda na bikiruja otindaki wapi boko mona na passé simple bik est-ce que moto akoki ko se rendre compte que bik rouge na pesi e silo na tikatika signature neka yango na kenegi nango ngana tikeli na chema kamuna ngana chema kamuna eloko ngana exploiter ko na papier wana na signature moto akeyo bande ko babu ngo boko yoka et comme un mois alba ko benga yoko pesa mbongo ya boy etango defa ki boy etango futa ki teke ya boy etala kuna kene me yebite ke fallait la contribution futa boy telemele we comme mama kala ngabi ngana bomote pona 50,000 te papa mais ko ti pasiti yoko ti pesa ngana na tina ko saloli kamote na saloli kamote parce que ozana elo côté yoko mona pasi pour franc na te papa bunda ko na ko ede yo mama na ki ko banga na kasi ki po telemela nganga bi na telemelo ndenge ni tata na tango yozana na pasi bako kalikambo yo bien aimé lelo motazo kamata bambongo na zo changer zabolo hako zo ba stratégie ko tambongo je pona ko bebisa moto mais lelo moto pona ko kamata mbongo o ezalelo ko changer pour la gloire de l'Éternel hako taraka etumba bangala kamata na salabo ngape na ngote mais oyo bande ko babo ngo botala ndenge zabolo ko tambongo anje pona bisengo tango mokepe pona destruction hako yanga mais ngala paria wat botuna kapo maro mangazate mais wisono mangazana Kinshasa kiki de paraza bana ya Paris ya Kalabayebi bande ko babolingo na zako ya suki na komi na loué na ye na koti na château na kabimbongo boya kermesse musique yaka beta lita bimbo zala botuna ye bande ko babolingo yaka musique beta na déficit mbongo on déficit mbongo bako déficit mbongo babi kozongisa mbongo mama papecho 50,000 francs français 20,000 francs 2,000 francs to kermesse musique et puis bozongisa la makalanga mbongo te mama kalanga zo avion boyo kika kasa kenda na ye mutu patika na lobi mama malamu a déficit ki na biso moni akipete akei yo tikala na franga wana ti lelo na libumu na obu oyebi tina nango ya solo penza batikelo franga bebo sans likambo bien aimé. Ramasser, ce n'est pas voler. Mais le Seigneur a besoin de nous.
nga nzamba lobi nga yo kufa komela poison te okufelini. Moi je te fais grâce. Ko kufa te yo kende ko beta lisolo na pande ko babulingo bakamo nyoso na ko betela bino na ko kende lisolo ya vina nga. Boye bisanga na ko kende beglise ka mais nzamba lobi nga yo ko kiko fêter 15 ans teo. Ya ministère ninyo moi na moi sioyo. Ngana na kino kende na mokili beta lisolo no malembe ebele na bana nga bako kufa na kozanga koyeba bana nga bako kanisa bisengo ya telemeli bango na liboso lo pendeo lo tamao o voyage epi ngai oyo nde grand prêtre soki yete na liate bana nga babonga te bana nga bako kufa ka bebo prêtre asasilisayo mwana mobali moko abengi nga lobi mama na bomba ki tro na ko bomba te. Omoni musicien no wana oyo osalaki ma histoire ne wana mama balobaka pire nga metika na biso mama moto wana alaki na nga likambo na sima bo comprendre nga mama bino na koloba na ndinga lobi mama na koko bombelo te na vandi no mi fo na tubela vina nga lelo soke baby po moto wana pe asonam ako lekanga na sima tito ako tambola wana na kinde makango na ye. C'est aventure hein? Nzoka ndaza mwana nazaki ne l'air nyoso nga moko pe na ko suspecter ango talabi mais comment osu mwana mobala ko ba ko mama ngabi oh mais oyo nini et puis somo solene il faut qu'atengisa nini mapeka umona chebo Bozane l'église ube bozo ko bina nzembo nzame ya sala kabo. Ngebi me makamnino yo makamnino ote mer yo ngaka ko kanisera batu mama mais avant-hier. Alo bananga bi mama na bombi trop mombondo nango ko bebisa fina ngo likambo wana ya leka na sima toleka. Bande ko babolingo tout ça. Makamungana yoki papa soko kamata mwana azali vierge azo defloreye na dra ya pembe ate dra ya pembe bopifo mwa litanga ya makila nenga kozokisa mwana ko kende na libala na tuli mwana botango yoko mina libala mobali na soki mbala mo habite mama mobali nanga soki ngambala moko te tango ngana komi mobali nanga zeli il fallait to ça mariage civil papa mbola biso na église tango ngana komi na komeke pa ndeko moko ya pasteur tout ça ya ngona tango to eko balana mais mama ba pasi wana de na ko ka ba pasi de lo mama mwana akamate mwana ba biparamonade na ba suppositoire oko tandi ko mabolingo boko mwana ko kende pa mobali ne bozenga tata toboli alobi fo moi makila ezaranadra la bénédiction. Vous vous rendez compte makila waneani le sang là c'était quoi? Et bon ce que vous bisanga mwana lolengo yo bandeko pe moto ya te lo biale le kawa liboswa wa imposition de male ngape na ko bango zakaka reçoit. Mais oui tu recevoir bénédiction en Zambé. Sur le but reçoit les mariages, c'est bon, on reçoit. Mais moi, tata, on va salir les cambo, moi, on va salir les cambo à boye. Na tata, na ye, draya pembe, boyo, kaye bino moko, hein. Puisque ça n'a pas la nami, tant, ba le bela ma cambo, na lo sambelaka, na bito bondela. Mais tant, ba ko matanangomba, ngana tinda ramutute. Je n'ai jamais fait ça. Que matanangomba, li kamo tata no boye, makila na, dra, kendo tubela, jamais. Libéralité pour ce que keyo moko na lolenge na yo moi si motangi makila tang babenga ke babi yeso ya koluka ba kakatani yeso ye moi si motangi makila loko akina franga na ye loko akina million na ye andimaki mototeo alobi nani wana ngana kendo landa moto na bino wapa ko tambaka na ba Belzebul ngana kendo landa mwana na charpentier botala ye nga zanga na franga nanga mais l'herbe kakatani bakufi miso bazongi bamoni babuka ni makolo bazongi batamboli milimo mabe otakomaki ndeko babolingo bato bino mona ka bato dépression eza milimo mabe parce que Joseph kutani na moto atali manzaka atali suki atali moto modèle akomaki abio nini
Nzambe na bomo yo sali moto na image oyo ngai oyo moto nyama balobi baloli miso tanga tali bibwele kuna tali ngulu modengulu alaka bi molimo yo apesa ngo mitindo le sayali kota kuna na ngulu mota telemi bandeko na ki wapi o na zala ki wapi mais moi so tango yesu akota yako luka bakaka tanabi kisa orgueilleza mais Bible lobi la biso boni tango bato baye ba biki wapio yesu asata mbola na yeo mais azwaka ngolu lokwa biso ba grâce kalanga ba biso ba bimasi a mwana pateo akoleka atele mateo abina kokende même ata vieux aliteo 13 ate velo ate moto ate ngana kotambola makolo ata ya kotele matenga na kosimba ye mais yesu ayaki oluka akota qui na ville na ye comme autrefois la Béthanie quand Jésus est rentré akeneko lukabato nani akosana nga camarade amona kembo na pesa identité nanga bandeko ba bolingo ba riche balobi nini wana nani wana epai wapi ye nani mais il y avait un homme Lazaro avec sa sœur Marie et Marthe. Lazare vandi na makolo yesu abitata et me voici. Je te reçois. Je t'accepte, tu es mon ami Jésus de Nazareth. Atanga olingo bima na Betania kenda tuni eti. Nasala no nino na ngina ya belo kwa yo. Boki yoka mwana mayele o. Tango yoko milokola yesu donc na kufa. Bisika nyonso oyo nyonso salamela ki yesu ekokisa mela yo. Bato bawololi marina marata babita babololo akoluka biso to pe mbongo ba mema Lazare hôpital wapi yesu o babaki nzambe na bango bande kotango bala baso babaluki batali masi a mwana pate yesu Lazare awe alobi pour la gloire de l'Éternel ba quoi comprendre bande ko boko kana kata ville Béthanie kaka Lazare abingana lingina na belo kola yo abika nengo lobi wana. Écoute qui paye Lazare ango na makambo parce que ça tolo bana monokote na ngina la lokola yo susela veut dire photo sati otambola na lolenge no zana marque na ye otema poudre no pour la gloire en Nzambe moi louza lève no pour la gloire en Nzambe likanisa mabeteo otambola moi pour la gloire en Nzambe moi vatino kitoko pour na e biti mon susu teka pour la gloire en Nzambe. Pour moi, bien sûr, à la kitoko, à la propre, à toko kila, à toko bengana bademos, à la propre, à la présentable ou. Ezalité. Qui tambala na moto, kangi banda tombi, et longbate. Na mobali na mbeto na tango wa makambango ki tambale kwe. Zela no chéri, akelo kamata ki tambala mbango azongisa. Bomonango mais mon bec on a marqué à Jésus anangote ya yeboto sina kitambala elongwa na motote suki ekota maite commission mobali la tolo ya solo mama kitambala kwei yo longoli mobali la tolo te papa tikana no wele la kitambala kangana mutu o mobeko baptosi mobeko mama na bango o ya pesi bango mobeko na me Nzambe te n'habite so bato ba comprendre un mariage hein n'habite hein mais tout tanga mukana na Nzambe boyoka ta mobala ke no bala mwasa ke no bala pour kitambala na mutu elongba te o kitambala bandana tika na mutu mama na loba mari de nuit akima boka likambo depuis elongola kitambala moto te mari de nuit akia komola la kimia etumbai et à son moi bande ko babolingo Jésus Christ abimi lokola mwana mobali akutana kina ya lobi me voici boyoka kite 4 jours après mais obeko na kata ville wana 3 jours esili moto a polio metango tata prêtre wana zokota 4 jours bako loba bitala aventure oyo aye yao mboka na biso na bo mona Congo boko mango lelo mboka wana bo mona RDC bako libera ngona moto moko bo neti te bako ko s'attendre te kaka yeyo mutasali bono te boko sutuka kaka moto bazako humilier moto bazor ako libérer mboka na pe bato bakoza ko sutuka babi yeyo oto finga ki oto sala ki moto c'est celui-là notez ça
aïe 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 Jésus-Christ est Seigneur et motango na minute notre babino ana kata stratégie recommandée par l'Éternel boyoka nde bobenga maman babino prophète aïe bien-aimé Lazare 3 jours et polami au motoabi kata ninganate le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a promis 4 jours parce que côté na Bethanie ayaki oluka tango ayaki oluka bato nyonso tu bavandaki na bango mais Lazare na Marie na Malata bayaki yango na bandeko babolingo lelo oyo mbele ezobetama na kati ya bikamwa Jésus te cherche l'homme de Galilée le vainqueur de vainqueur il est capable de changer ta situation bien-aimée il est capable na mama kana na ko changer situation te na ko décevoir yo na ko kikutu ko salelo comme ko bandeko babolingo regretter vino mobimba mais Jésus-Christ de Nazareth est là. Il te cherche. À côté qui n'a Bethanie, riche, nous sommes enrichis. Nous avons besoin de rien. Toyebi o témoin na charpente, t'es la modèle et aux alliés. Mais Lazaro, alors que moi je serai ton ami pour toujours. Alinga Kendabi, je n'ai besoin de rien. Je voudrais être comme toi. Mais Yesu Christ, pourquoi il m'a belle sans y être? La côte na ma belle, ma kamati ba géant. Ba vandisi bango ba bibo kengela e bembe wana ninge koti na tombo wana sile ningala tebo boza mayele na ba mamo ba ko yakawana. Il y avait plein de femmes hein. Moi si veuve oya ko kendo kunda mwana ne Yesu akutani na bi mama tikolela abi mobali akei mwana na talaka telongi ya tata akufi lisusu Yesu alobi pesanga mwana bi mama kamata mwana zonga na ndako. Cette femme là alors mais comment oyanga mwana ya sekusi boye moko akundami mais le femme o bazala ki na foi o basi bazala ki na foi balobi il est Seigneur il lui restera Seigneur bande koma bolingo nde bango wana babito lembate le nyoso na tongo na fololo na toko bongisa tombo wana me ya na bomoi biso to lembate bango wana baswana nde bayaki tango baye kokuta ba jeya bo vandewa le tombo est vide karaboka bokanga minoko to kanga minoko ndeni boyaka e mibali wana bakele batala tombo vide babi basie to kuti vide me bokanga monoko bongo elombe tango yeko bimela bango ye moko face à face na ba géant soi-disant ba géant mabolongo na segbu maboko likolo ke il est Seigneur ton rédacteur est Seigneur azana posa bikisayo bomoni likambo e salameli le couple bande ko babolingo moi si a belle maladie grave pour ko bouleverser situation Dieu est capable de le faire dans ta vie. Atia malheur moko boye situation mo okara puisque biki ce qui na sali likamo na minute te mwana nanga ki obeba oyo azaya nga koko bien-aimé esengeli elembo na nzambe zanga na kati na biso. Cette femme a résisté hein? Marie de Dorcas Victor auto tanga résisté au diable de boyoka. Mama Zoa Esaïe 11 tanga verset 10 à 11 para na nzambe toyoka nini nzamba linga lobela biso lisusu awa Jésus-Christ est Seigneur, ton rédempteur est vivant. Parce que les animaux qu'on a tous bon de là. Mais c'est les sucres là. Hier soir qu'on nous coupe, ça fait 18 ans, tu es chrétien. Ça fait 20 ans, tu es chrétien. Ça là, nous bilan, na bon zambé, pendant 18 ans. Est-ce qu'il y a solo bakoku, tu penses qu'on a princesse? Parce que quand tu deviens chrétien, tu es maintenant, tu deviens princesse. Quand tu deviens chrétien, tu deviens prince. Moi, na roi, aux ali prince, aux princesse. Mais yo bakoku tapena na kati noza moi na roi. Tala mon bondo, masque de veille, c'est lati situation bizarre, santé bizarre. Bande ko ba bolinga mama na bino na maladie na comprena makamba maladie na nzoto mututi na nango sens nango. Zoto oyo nzambe avandi na kati présence nzambe za na kati il faut absence ya makamunyo surtout za na kati. Je vous parle la vérité bien-aimé. Il faut absence ya makamunyo surtout ezala na kati na yo. Parce
que mwana na nzamba benga mi mwana okoza na mombondo mo boto mala yango moninga ngabana nga totakela mama diabète je n'aime pas soko lobi na ngango diabète to bonde lo melima eko kenetenga babi non il y a quelque chose mon fils il y a quelque chose ma fille tala bien parce que tala na kati na bibilia surtout pas maladie ba bengi maladie chronique maladie incurable. Et c'est là comme il faut que tel menango le bien zambe na moi papa nga na lingi na confirmer que zali docteur par excellence. C'est toi le véritable, celui qui opère l'opération sans cicatrice. Quand c'est bino le banga ba passer nga mutu. Tozala ki na ndeko nga docteur Béa o inverse. Tozala ki na docteur papa na biso comme lelo bishop pasteur Guy David. Professeur Oulad Ben Taïd Azali marocain. Tamba bengi bango a koti bango na scanner pour na kolakisa bango cancer ezala ki nga na cerveau timer ndenge zalela ki alaksi bango ndenga ko bande ko babu ndenga ko kamata si alobi mutu wana bongo il faut to pasola bo ezala ka risque eza entre nga na vandi bona otara ba pasteur ba mi bale na tala munga nga webisa bango mbala ba bimi ba mi bale ba ko sala réunion ta ba ko sala réunion pasteur Guy David na docteur Béa ba ko sala réunion après ba benginga docteur Béa benginga ndeko nga binanga tete na biso po ya benga ngaka ma grâce nga opération na monitine na ngote basta l'opération tinga bi nana osala ngopération bino bokasi moto ya koloba makamosala ngopération yebta sala opération yete Jésus de Nazareth siko tango komelinga grave yo ka bande konanga mais nous les passé Guy David maman constitution moi je vais refuser moi je n'étais pas d'accord tu vois maintenant ça complique ça devient compliqué. Yes, ça devient compliqué, maman grâce, tu sais. Tabi, ça ne vient pas compliqué. Mon rédacteur est là. Moi, je sais mon Jésus. Il m'a toujours aimé. Il m'abandonnera jamais. Oh, yes, oh, yo. Yeah, yes, oh, yo. Bina, ma bina, na, yes. Bina, bina, na, yes. Nakobina bande ko babo ntango mona nga mama bina zobina na bina kapona makambo ebele natalaka amour nzamba za nango envers moi naza mon sang tout est bana na nzambe mais laissez-moi vous dire j'aime mon Dieu yango na ka pressé te na makambo ebele yango na ka na yebi nzambe nanga suki na lingelo ka preparanga ka eloko kitoko ezala ya kolia ezala ya nini ya kitoko. Et puis, avec assurance, pour n'avoir que ADC vacate. Tananga bandeko babolingo ya brisement. Et c'est le qui, ngongo etikali ngongo ya connaissance. Natikali chiko na vani na bina na orte na diamante richesse ni na opesa yo. Na kabelo bomo inanga mbeka. Na kabelo bomo inanga chiko na komi instrument pour la gloire non nzambe. Na konsala sous gloire ya Satan te. Et comme pour la gloire. Na nzala. Na zange loko. Na zara wapi. Kombo na yo kakande. Tu es Seigneur. Bana nzambe yango na bana nzambe. Moi c'est nzambe. Tangela na biso malobo mama. Esaïe 11. Verset 10 à 11. Merci maman. Totangi makomi na nzambe na mokanda na Esaïe 11 tobadi na verset 10 nous tangi au nom de Jésus. Amen. En ces jours, le rejetant d'Esaïe sera là comme une bannière pour le peuple. Les nations se tourneront vers lui et la gloire sera sa demeure. Ok. Dans ce même temps, le Seigneur étendra une seconde fois sa main pour racheter le reste de son peuple, dispersé en Assyrie et en Égypte, à Patros et en Éthiopie, à Élam, à Shinéa et à Amati, et dans les îles de la mer. Amen, maman. Ok. Alobi na tango wana na ngonga wana na nzambe na kotelema. Na kotelema pona kwa kosiko la peuple nanga. Na kotelema pona kwa ko bikisa peuple nanga. Na kotelema pona kwa ko sala peuple ngo nani o nzamba kotelema pona ko bikisa eza oyo ya lukio alobi yaka yo yo ko kweya. Olobi tata tala ndenge na tambola kyo.
tata natambola kilokola moto nyama na eko kwere bakite nazanga kikoeba tata lelo ngayo na zongi na yena makolono nzakomba na yena makolono nkumwe na yena makolono tata osala ngeza nzambe na ngayo sala nzambe na ngayo sala na mona monene no papa nzambe na ngayo sala bandeko babolingo tata lobi ye atelemi lelo bana na ngai bolela kio nzambe alobi bokota ki prière boleli bolobi nzambe papa na ngai toyoki makambo ebele papa metolingi sikoyo kangola biso nzambe na lola Yesu Kristu masiya mwana pate Dorcas Victoire kamatela biso Esaïe 43 tangela na biso 25 à 26 nzamba pambolo mwana na ngai mtoko tinda message ya mbango esala pe quelque chose na kati ya bomo inayo kembo na tataka ningo yambili lobango lelo eza mokolo na yo Esaïe 43 maman verset 25 à 26 Merci maman totangi Esaïe 43 verset Olimbisi maman verset 25 à 26 maman Merci maman totangi na mokanda Esaïe 43 verset 25 totangi au nom de Jésus Amen c'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi et je ne me souviendrai plus de tes péchés ok réveille ma mémoire plaidons ensemble parle toi-même pour te justifier. Amen. Ok. Bobele yenza komba kumu yawe bokulaka. Bana na nzambe kaka nzambe wana nde akotele mapona ye kokweisa. Condamnation nyonso accusation nyonso zabola kwa kizaka yo. Parce que bande komba bolingo soto saleli zabolo. Zabola kizaka biso pa ya tata butu na moi. Tala lokola likambo inceste. Bande ko babo ngotala lokola ngana bisa kibino na alaki na moninga moko na Kinshasa za West Africain alobi na mama kalanga lelo bayibite ngana bi bayibite ngolo bana bi bayibinga te même biki ya pamba bayibinga te lelo mbongo ekoti tenga bia bon de yo magasin mbongo ekota ka soki bayibi abi mais bien sûr nga magasin nga soki muto yibinga biki donc cela veut dire fini biki wala bazote ka soki na 50 centimes mais yo ke ko simba biki okay fortune non nyoso ekei parce que tata bombeli biso tabi les voleurs il ne vient que pour voler et tuer et moi je suis venu pour sauver. Jésus-Christ est venu pour te sauver bien-aimé. Comment tu so mokanda na maman Jean 10 tangana na biso 10 à 12 Bana Nzambe les voleurs ne viennent que pour voler et tuer. Yamana Jésus-Christ a eu pour sauver alobi venez à moi. Alobi venez à moi vous tous qui êtes chargés Nzamba ko benga so total même na kata alobi venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués je vous donnerai du repos. Venez. Alobi angoka nonga na bi venez. Alobi venez. Surtout que na kata Esaïe 55 to bandi kuna partie ya 5. Alobi si vous me cherchez vous me trouverez. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés. Lelo Zamba Kolbabi Yaka. Mama Tangela le biso likamwa Zabolo. Jean chapitre 10. Pourquoi tanga na verset 10 maman? 10 à 12. Merci maman. Totangi na mokana na Jean 10, tobani na verset 10 na tango au nom de Jésus. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Mais le mercenaire qui n'est pas le berger et à qui n'appartient pas le brebis voit venir le loup, abandonne le brebis et prend la fuite. Et le loup les ravit et les disperse. Amen, maman. Aïe, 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 oh, Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur.
Aïe aïe aïe, Zabolazo sala makamune rosekana te bandeko ba bolingo. Aïe aïe aïe, aïe aïe aïe, aïe aïe aïe. Bana nanga na radio matea ezalaki te se katanaki. Jésus-Christ est Seigneur. Yango na bisaka bana na Nzambe mingi nazo bisabino nyonso bana na Nzambe bozalaka na Facebook na radio. Facebook na radio. Ce qui Facebook est un problème au kiti na radio. Ce qui radio est un problème balamoko konti na Facebook. Radio zali 3W Radio TV Bikamwa. 3W Radio TV Bikamwa. Ou bien au 3W TV Radio Bikamo, TV Radio Bikamo. Ça fait à peu près 30 minutes ou 40 minutes dans la radio, bateau bazan radio balandi message te. Aïe aïe aïe. Jésus-Christ est Seigneur, ton rédacteur est vivant la man caché nzamba pambolo mwana nanga. Mais donc na place yo komelanga bo, olinga ko lobango ka awana kati tozana na kati radio te mama. Maman radio na dokas. Mama bolimbisi basinyalenga ko sineta mona landi na oki kezolo bate yango na komelo lokwa na bandai kotanga mama. Jésus Christ est Seigneur, ton rédacteur. Oh ezongi mama na oki ozoba na radio merci. Mais oui, nazongi nazoba na radio donc puisque ba komela kinga ya ke batumo bazo sala par tous les moyens pour la dévier radio. Na Facebook nani ba komelinga 3 fois batumo bazo tenter kokata ba bimisa kende nango bazo tenter faites attention on ngala bitobo de la kanzambe bana na nzambe Jésus Christ Seigneur zabola mata kita alonga te Yesu nzambe mama tanga maloba na nzambe. Jean chapitre 10 verset 10 à 12. Merci maman. Totangi makomi na Nzambe na mokanda na Jean 12 tobangi na verset 10 na tango au nom de Jésus. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Merci maman. Les voleurs ne viennent que pour voler, mais Jésus-Christ est venu. Bandeko babolingo alobi yango polele vie abondance ya lingi biso tozalela. Est-ce que tozana ngo lelo so tozana ngo lelo te pourquoi ta la vie no bien bato alingi kambangu he ba invite nga yame bandeko babolingo ozomona lelo linga ko sala voyage Jésus malade moi na suis malade grave nga ye mame nga na ko lobango tango nyonso tuti tango nazoki na kisasa na bengi libota na ngana surtout yo zaki olela nga balinga ngate papesa nga mbongo tena opesa mbongo pora zwani bien aimé zabolo soka monika ne lokote ko zwana kati na yo ozelo konete a collaborer na yo te nzambe soka yebi ke elikame ezali pona yo bande ko babolingo nga na lobaka na bana nga tango nyoso butu na moyi mobala kiminga ye moi c'est kiminga ye mais ceux qui des gens nzambe amoni que y a un danger mobala na comme un esprit à ko sacrifier yo mais nzambe ko komisa ye ceux qui ndenge nini tout ça là à ko changer à ko lingata ko mono te faut que tu pas ngana kina moninga na ngamoko mobali na kenda personnel mobali na yaki mutu munene star après singa franga na kende ko pesa ye na tango nazara Bruxelles na zozo nga mobala ki na soin médical na poto apenga mbongo na kende ko pesa bande ko landanga tala na kabaka ta motute na kende na mbongo pona ye moko tela kende na mbongo pona mama ya moto wana pona ndeko na ye ya mwasi et puis pona mwasi ne wana mama bana bikalanga yango ya yebi banque te po ya tindela nga mbongo fati nange pa inayo o la kisanga nga yone bo uto rene kunanga bi mama mais attention mama kulukela mobile no makamote mama makamuni no kolo bazina akamati motute bande ko babo ngala ninga no bagade ko nga ninga sanga bitika tika to kontina biso to eti na ye pa ya pelagi na kotanga ye na bi tala makambo kuna ye ya tala makambo kuna ndenge sala melinga ya lobite kalanga nga bizwa ka mbongo ke no pese batindele mbona mobama zwa
alors bina kozwa bongo te ya kosala bongo te pardon mama kene na bongo ngana bongisa bongo lobi ngabi na koya te zwa bongo keno pesa ndeko bongo soki aboyi zongisela mukolo nango ube soki aboyi benga nga ya kozonga na zongisela mukolo nango tamo basololi na yaya wana basololi na yaya wana bandeko babolingo ler yaya wana pelagie ko benga nga tokende na pesa ya enveloppe na ye na rappeler nga binga na solola no trop bien yo yebisa ngani obisanga ke mobile wana lobaka na yoke okoyeba kata na dernière minute que tu es la femme. Tu es la femme qui l'aime plus que toutes les femmes. Yoko yebisa kinga bongo. Oko découvrir kata na dernière minute kalinga koko le kabango nyoso. Mais maman, ngana yelo front yobi kinga na mutuno wana tokoza libala te yaya oyebi yango bien ke tokoya la te. Po mutuno yebi nga bien yo yebi. Akolinga ngate pero lamnanga na motote ngana utina ngaba soins médicaux na utina likamboni ni yaya kamata franga bande ko babolingo tata wana bela etika na soki 2 semaines pour tata wana kufa webi ke tata na benga mama wana na bana ne nyoso na kati mbeto hôpital e pa yazalaki pona ko bisa mwasi wana bi mama e oyebi période bona kendaka nona na Afrique du Sud on a lobaki hépatite B soki hépatite B tala pe yo soki ozwi yango soki ozani mama nde sika wana ngana kumbaki opona kende koyeba soko wana bokono na satikela yo yango mama metango batalisinga makila no propre loko tena kati ngana lobi etumba mwaso atikalaka na bana na yo atikalaka ko sepela bango na pese lisusu mombondo yo te mombondo yo ngana kufa nango kana basi wana bapesa nga mombondo wana na kufa na bango mwana mwaso yo ko yinaka wana lobi aboto linga libala yo yebi kenga neto ko kufa bango wana nyoso to ko kufa kana bango mama yo tikala bana no mama kitisi mutu na se mama wana kitisi mutu na se tango tata na kufi bande babu nga ki na Bruxelles mais na sala ki tuka kapona zonga quand même na mona denga so kende bande ko babu nga na parler du peuple na frère na ngai korboye mama wana vandi na bala na eboye bande ko babu ngo tone ko tafle na ngana ke na yambiye akolo bangana lito ya lobi kalanga ozala kina rezo mama mobalo ya linga kinge ye ko kendo betela nga sikoli shola bina lobela yo mama tala tata wana makambo asali na miswa bana boyboy abinanga mwana nanga simba ta bikite ni eloko abi mama ozaki mwasi makasi kende na bana na yone eloko nanga ta moko batu na ta sangote batika bo bakowele na biloko wana bango mona biloko na bango na makambo na bango bande ko babolingo parfois le malheur mais tala ndenge mosona kolela nga ye ngana teki mikate tata po yo bonga yo sala papa na moni pasi ngana moni no pasi tata lelo tika nga baso na nzoka nde tata moni ne pasi ya sola bi mama tika la ta ko sepela na bala ne na kende na ba oyo boya bakumbi sakinga mabuki wana biso na bango na mabuki tokita wapi otokita na cimetière bokio bana na nzambe boko kalikamboyo nana biso ke malheur wana yiko ya ezande po yo omoni pasi mosusa ko bio ya malédiction libota nanga ngai na bakitisa na avion mobala lobi yobe tata no yo na bisaka yo oratesenga omoni ta na kimina nga moto na bi na kimana nga eloko na ratese ba million la titi dine lelo ya malamu te pesa nga fungola na kenange pa dialogue ko soma tabaranga na ko soma tabaranga kule pa dialogue tu na ko le pa ba sebeki na vandi to sololi e komi 19 nga bi atika na zongela moto na tiki ekala na na kuti motako baluka libosa lopango ako baluka bi tete tu es dédié oh hala nga bi ala sali susu na trembler akumbi mutuka na kotsina lupango toko taba bisanga bi oyebi avion wana nga bi avion sani abi avion kende ki wana mama avion kwei bande ko babolingo male zaki na mbongo seko taki kuna nina ba bagage tango bakisinga na bi avion pe ko kende te ngai fona misaka mali la nge fo bi meza male kota ki asuka je suis arrivé en retard ba fungola la bi misama nanga mobala komo bano babai omoni ba courage na yo omoni batata no pele muzaka mala mutalo biki pe franga na nge biki ngabi omoni bande ko babolingo mitanga na kitina avion mobala lo banzela na vandika sui et lo bande ko nga para sa vie sui
qui a un malheur. Na raté ça ba million. Est-ce que ba million on a linga ka gagner? Et ça qui valeur nanga moto. Yango na bana na Nzambe. Nzambe azan Nzambe akotikala Nzambe. Dorcas Victoire tangela biso Esaïe 43. Au bandela biso maman nanga na verset 1er, tanga kaka verset 1er jusqu'à verset 3. Yango komema biso na prière. Merci maman kopesa nga maloba. Totangi mokanda na tata na Esaïe 43 tobandi na verset 1 atango au nom de Jésus. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob. Alléluia. C'est lui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Alléluia. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Alléluia. Et le fleuve, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Alléluia. Et la flamme ne t'embrassera pas. Car je suis l'Éternel, ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Alléluia. Je donne l'Égypte pour ta rançon, l'Éthiopie et Saba à ta place. Amen. Ok. Lilobo yango bana Nzambe les rachetés d'Israël. Bande koma bolinga bingana zui yo na sombi yo na moni yo na luki yo na kui yo na bimisi yo na kati ya mimbondo nyonso. Alobi atoko leka na moto zika te. Atoko leka na kati bale yondo ko na jete ngande atako boni babomba ki yo wapi batia ki yo wapi yo etumba e. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant na man caché puissant. Nebi ke bana nga boze belé obunge bo matalelo na bikolo na ngomba pona ko tatola monene na Nzambe o. Ba mosusu Nzamba pesi bango fungola na lola. Oh Shilo. Mosusu azako lela mobali 4 kenda e mobali abengi alobi mama na koya lelo na 19h mobali ya kitina makona bi mama limbisa. Abi mama grâce Nzambo ya bikamo yo Nzambo yo. Oh Shilo, alebeza mobali na ngonga na eba kite mama. Nzoka ndena kolanda bikama mobali kolanda bikama mama. Tango na ekokoma. Na tuli mobali na ngelo onesala binzamba bikama. Oui, bien aimé, c'est nzamba bikama. Et c'est nzamba grâce kalangate, nzamba bikama. Yango na bien aimé zala ami ya nzamba bikama ko zala mi ya mama gaste. Pour ce que zama ami ya mama gaste na chomo musapina miso yoko kimanga. Mais nzamba bikama. Ako tchako musapite au contraire yaza wananda akoluka toyoki awate les racheter alobi na somba kiyo na biki sakiyo na kangola kiyo bi peuple nanga bomona kyonga na sarakite na Egypte na katsa bombu na esclavagisme on dit matanga te mama on dit mangate ndimanga Nzambe atamamoke yango na Nzambe alobi kokila yo kilaki o jena ke luka ke longira ye Nzambe azanzambe abomo Nzambe azali Nzambe na nkembo yango na bana na Nzambe mingi ya kolobe ezali te tozo kita ko kita o tozali ko kita na mabolongo bandeko babolingo ezali ka pona ko lela mawa na Nzambe ta mosusu na mwa malobo ebimi lelo lela mawa na Nzambe na muri bana na Nzambe na muri mwana na ngari ya komelinga yawa alobi mama na nga pardon pesanga ta 10 minutes ata 5 minutes lelo za mukolonga na lobaki mama prière nanga lelo pona fonga libumu na koloba na loba na na tamo ke mokoloba lobi na ebi histoire no ari nanga koloba lobi na kotikelo ngonga ngana tikelo ngonga même 15 minutes pourquoi pas mais lelo tozwa ki tanto yoka message nini Nzamba bombeli biso boyoka pe moi moke témoignage nanga mama na bino na cadre kaka ya rouge. Yamana ngobisa bana na Nzambe nyonso soki yo lekaki likolo ya tapis rouge batie ba décor ba fleur banili batie bino bande ko babolingo nzela ali nzela toboite
ata kutuke mindele ndenge ya lakake bati la bino ba fleur likambo te bona neno na tapis rouge pe yo kelenge ko yo le kalibo bikola tapis rouge so le kalikola tapis rouge ono belela ki makila na Yesu te ce qui peut atamo comme ça tatango akala ou bien ko kotara magasin moko omoni na entra magasin tapis rouge na ebite ou bien nanda kwa moto moko bande ko le kana tapis rouge nga ba tapis rouge bonyata na ebite ndena ko senga kana bino bande ko babolingo tozo kende kolela mawa na Nzambe ngana ebite ozwaki cadeau nini bapesa ki yo nini bapesa ki yo biki nini okomaki biki nini biki rouge osinyaki na biki rouge tango yokeneki okota na kati ya nini obebi remplir formulaire ya société to ya wapi wapi osinyaki na biki nini o ngana ebite ozaki na mobile asepeli lo sombelo mwa malasi aki na vernis ya rouge abi chéri tia otosi olobi elengi tala pe ndako ya zweli nga bota motuka somenga tika mobali nanga lingaka vernis ya rouge na ebite toke liloba na Nzambe kiti bana na Nzambe tokende na mabolongo olela pona baboti na yo soki baboti no basalaki nini yo yebite balekisaki yo na sia makolo na yebite babwakelaki yo so inelongi ntango yo zoya na poto balobi yakae tata kamata bwakeli yo so inelongi alobi mwana Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée puissant banana Nzambe Yesu azali malamu Yesu azali malamu aza mwana na moto te pona kokosa ya kosakate ya lobela biso tango nyosabi il est Seigneur le Dieu d'amour banana Nzambe banso kosimba maite na lobi maite na lobi zwa loboko na yo simba na motema simba na motema nga nazo sala prière prophétique nazo prophétiser sur toi sur vous je confirme la délivrance et la visitation divine de l'Éternel naza kosala prière ya koadorer Nzambe po ete Nzambe asili kosikola Nzambe asili kokangola Nzambe asili kobikisa pe Nzambe amimonisi Nzambe akotisi biso na kati ya livre de vie na kati ya ignorance na kati ya mimbondo nyonso kolata biso na kati ya détournement sataniste nyonso kokomela biso na kati ya repère nyonso na kati bien-aimé yokanga malamu soki diable kotia ba point de repère soka koki kotia na kati na biso bandeko babolingo na oyo nyonso babengi détournement na kati ya plan ya Nzambe a dévié que a détourné na kana yo comme esclave et pas nyonso yo kotaki ba signature nyonso signaki yo ba loi établie ba alliance nyonso ba pacte du sang Jésus-Christ est Seigneur likamba makila tosana no kokende Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée puissant azan Nzambe akotika la Nzambe Jésus-Christ est Seigneur Ninel Dieu t'aime hein? Dieu t'aime beaucoup il est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur bana Nzambe Yesu azan Nzambe bana ngana lo bana minoka ke ne pas père ko bangelo côté Nzambe azana bomo ko bangelo côté ezala n'importe quel système ko bangelo ko mote na muni mwana nanga awa mwana nanga Charles ko bangelo ko mote Jésus-Christ Seigneur ko lenga te papa ko lenga te o ko dénoncer na yo eza bien mais le ezali journée toto sa Saint-Esprit nous allons prier lobi na kotika nzela Nzamba moni mutema na bino pozalaki na kati ya jeûne et prière vous avez demandé pardon vous avez supplié votre Dieu donc cela veut dire Nzamba yoki tata talisi biso bien na kati na mokanda na 2 Chroniques 7 verset 14 à 17 ce que sosoli peuple nanga omikitisi oleli ofungoli motema na kati na bosolo ngai Nzambe na kotelema na kofungula matoi nanga na kosembola loboko nanga pona kokangola yo ça c'est la parole de l'Éternel komitungisa te mwana nanga Charles lobeza mokolo Ninel Jésus-Christ est Seigneur
Jésus-Christ est Seigneur, notre Rédempteur et vivant, la main cachée puissant, Nzambe Azanzambe, Aotikala Nzambe, Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, notre Rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Yesu asamala mubana nzambe nalingi nasala prière moko prophétique. Jésus-Christ est Seigneur, zala concentré na lobela nzambe nanga likambo Monsanto na Israël ekosina libota na Yuda, le roi des rois. Nzambe na eko kabelo banano bango partout dans le monde entier, Seigneur. Nzambe na bomo Yesu Christ Masia mwana pate na lobani ninkolo peuple na yo. Ce qui o sauva kinga Seigneur qui pona peuple oyo. Nzambe na bomo papa lisolo ba kinanga kende kobeta malembe malembe malembe. Bananga bazwa bomo babika bakangola mabasikola ma. Nzambe tala banano bango basosoli Nzambe, hebele oba fuoli mitema Nzambe, oba lobi père de gloire, libota o Nzambe bouleverse motema nange tondi esengo, mokonzo babimisi nyonso Nzambe bisaka na bisaka, ya soloka, he bwake mi Nzambe na bomo ipetala bango. Talabana no nyonso ba se repenti, ba mosusu Nzambe de partout mokili modeza monene, oya saki na chanette, oya saki na bilamba ba pesa ke alouge, ya mabe Nzambe, oya saki ba alliance ya kokata, ya kokata ba pota kombela na makila oyo nyonso Nzambe mokonzi na kokamo nyonso asosoli yosali. Merci en qualité de ta servante na pikoli monoko na ngai basumu na boki na lati mono na kekolo babo Nzambe dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth et pas mon côté Nzambe bakwa kobomba bana no na système ezala na monde pandémonium, na monde ostra, na monde cabalistique, na monde fétichisme, na monde magie rouge, magie noire, magie blanche, Père de gloire. Dans le nom tout puissant de Jésus, na keko bata mato, na keko penzango seni na bimisi banano. Zambe, babimi, na kombo na yesu babimi. Min bondo nyoso balatsaki banano pe babimi, min bondo kwai. Magicien ça na droite, pe na nguyate, ya ko condamné pe ya ko bloqué. Prison mokote Nzambe ya soloka. Système nyoso esalama keza na baboti. Nzambe na bomo na kata bana na yo. Système nyoso esalama na kata mibali. Papa babe sabana no ya basi, bana basi abandeki ya soloka ba sirene. Papa bisi bana mibali Léonjo. Au nom de Jésus. Et baby sama. Merci Seigneur. Adonai merci. Seigneur na kota la nikulusu na bandiko belela. Na eko belela inondation ya makila no Jésus. Makila ya même été makila ya pigeon que le sang de notre Seigneur a sauvé. Tala mwana no moko ava akiti mabolongo Nzambe le sang. Makile kota na corps na âme l'esprit. Makile purifié sanctifié. Nyoso ezala ki système démoniaque père. Ba microbe maladie kota ki biso na kozanga ko ebanzambe. Poto mi kabaki to mi tumbaki to mi kabaki to mi tekaki mbeka et père Zabolo que le sang rentre. Makila ne kota na corps na âme l'esprit soukolar. Rabababa. Korabache. Alléluia. Urse. Kotibati. Pirabash. Rabash. Thank you, Jesus. Merci. Merci, Père. Oza Nzambe. Nake kopambola monene no pe bon Nzambe. Oza malamu mingi Yesu Christo. Oza malamu mingi Père de gloire. Nzambe, merci mon Dieu. Nzambe, merci puisque comme qu'on restauré. Merci Seigneur Jésus-Christ puisque Nzambe la bombo imokonzina kokamo Nzambe. Esengo monene poete Nzambe asali ya minene. Nzambe asali ya minene na kati ya bombo ina biso bana na Nzambe. Nzambe azali Nzambe. Nzambe ne lembo bana na Nzambe.
yambo na biso kokabwa na bana na nzambe na sengi na yo ndeko na nga sepela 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 anawe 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 elombe asali o elombe asali anaweza anaweza il est capable telema ningana mwa moke soki oyebi ke nzambe asali te koningana te mais soki oyebi ke nzambe asali ningana mwa moke ningana wabale papa telema bina Marie de Nazareth Clémentia Françoise qui kabana nangato bina bina sepela bana nanga nalobito sepela yo zanzembo yo haleluya abina nakati zanzembo ye gloire au Seigneur Jésus-Christ est Seigneur. Mela-moi poto à moto, mela-moi maya moto. Nzamba pambola yo. Nzamba kanisela yo bana nzambe amos. Amona yo. Nzamba Marie de Jésus. Nzamba Dorcas Victor, nzamba Yvonne. Nzamba Jean-René, nzamba Lydia. Amona biso. Tokutani lobby. Lobby sera mon intervention rapide. Tozara toujours na jeûne et prière. Mais il y a mwandunda. Mais la mwama ya moto. Zala na titi de prière. Bana nzambe na pesi yo exhortation. Tanga mingi mokolalo ya lelo potongo setani. Jérémie 3. Et que salo malamu mingi Jérémie 3. Ce que tanga mingi plongé na Psaume 25. Jésus-Christ est Seigneur. Le beza moko l'intervention rapide. Préparez requête na yo lobby. Hôtel Sanza Meno Likambo. Merci mingi. Na moni message no papa. Jésus-Christ est Seigneur. Bana nangana lingi bino me nzamba lingi bino mingi. Nangina lo bana Likambo bien aimé à partir de maintenant. Prière meza kaka adoration. Mutu nyoso ya lele linzambe la motema moko sala alliance na nzambe. Nazolo bana on zamba zolo bana na kata motema na biso ke adoration. Prière mususute. Adore ton Dieu pour tout ce qu'il a fait. Dans ta vie, la vie de tes enfants, dans tes projets, dans ton foyer, dans toutes tes démarches. Et alors, ça a un problème de justice, problème à séjour, problème nîmes. Attends, Mbokano Mabela Congo, adore Dieu. Nzamba sali quelque chose. Bana nangana bobeta mabakute lobea, lelo ya mokolo na poko lelo, na roti quand même 20 à 25 minutes, même 30 minutes là-bas, dénoncement et puis na ba témoignage. Nzamba lingi bino mingi, na lobi bye bye, Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, Azanzambi.